ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Le lit. Messieurs, bonjour, bonsoir. Ils ont dépendre Ozolanda biso. Merci, bienvenue à ce nouveau numéro. Il y a émission na bino Vox Dei, netobaka Vox Dei, Vox Populi. La voix de Dieu, c'est la voix du peuple. C'est-à-dire la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Merci beaucoup Nazarene Sengo. Ya ko présenter bino sur émission oyo pour na tolobelaka matali bonzambe. Ndenge tolobaka bonzambe na bonzambe lolezo futa. Ya. Nalobaka, vous savez, quand nous dormions, il y a eu toujours quelqu'un qui faisait la sélection des joueurs qui vont jouer dans l'équipe mondiale des êtres vivants. Et Dieu a jugé bon que vous et moi, vous qui me regardez en ce net moment, vous soyez répertoriés parmi les êtres vivants. Ni était sa volonté, ni était sa miséricorde, mais la tâche où invité. Et Dieu a permis à ce que ces souffles de vie nous soient renouvelés cet après-midi, ce soir, ce matin, je ne sais pas, Erozotalangai, ce rosana souffle de vie wana, Nzambe mutu a permettre que souffle de vie wana. Nous n'avons payé aucune facture, aucun rond. Tokene gamblete poto luka souffle de vie oyo. Mais c'est par sa grâce il a jugé bon que ngana yo babe ngana na kombo yaya. Omoni babengo papi, Brigitte, Mégé, Dédé, Amissi, Moïse, je ne sais pas qui. C'est parce que vous avez le souffle de vie. Ceux qui ont longolo souffle de vie na okomi eloko. Ba rotuna ekobima mukolo nini? Tara so tuna eloko. Ekobima mukolo nini obaki bazo chosifier yo. Osilika. Mais lelo Nzambe azo permettre ngana yo to la souffle de vie. Tout pese kaka matondi mingi. Merci. Nazana esengo ya ko présenter notre émission lelo pona le tobaki série ba témoignage to bandaki nande ko Moïse Manzambi. Oyo akufa 3 jours à lamuki alakisaki bino ndenge nini akendaka na likolo akei tosukaki na bino esika wapi balakisaki ye kesi mibale afongolaki ya liboso amonaki. Alors toko découvrir lelo ya mibale kesi nini amonaki po etinda ye Nzambe azongisa ye na mabele. Nde je crois sans plus tarder, madame, messieurs, tokokenja kozwa ndeko Moïse en ligne mpona tomeka kozwa lisusu témoignage lelo toza suite et fin, donc tozo clôturer nde témoignage na biso lelo na ndeko Moïse. Alors bonjour ndeko Moïse. Bonjour papa na ngai, papa Jimmy, bonjour, bonjour. Ah ndeko Moïse, tosukaki na bandeko mpona témoignage na yo ndenge okufaka, tosukaka na deuxième kesi oyo osalaki, bapalakisaki kesi ofungolaki ya liboso ya mibale olobaki te nde tokozela yango mpe toyeba nini elekaki le Nzambe azongisaki yo na mabele. Alors toyoka témoignage yango lelo toza suite et fin. Ok, merci mingi papa na nga Jimmy, merci mingi bambote na bino nyonso, bambote mingi na ABC na chaîne na biso ya ABC D1. Ok. Bambote ebele na bandeko nyonso bozolanda biso. Vraiment tosukaki esika wana ya komona ba kesi mibale. Natalaki kesi ya liboso oyo nalobaki ke non, kesi wana eza ba kesi ya offrande. Ba offrande oyo namemaka na ndako na Nzambe, yango wana napesaka kuna ba offrande ya ba 50 francs, ba 100 francs. Et bambongo wana napesaka wana ezalaka bambongo moko totongisaka ndako na biso na bokonzi na Nzambe. Natalisaki, nakotaki na ndako, nakotaki ezalaki inachevé. Ndako wana ezalaki esila te. Donc bambongo napesaka offrande, nzoka nde tozalaka soki tozopesa offrande awa na mokili, kuna totongisaka na mboka na Nzambe. Donc soki basengi église balingi batonga ata mosusu, tozwa besoin kotonga église, faut topesa ba don, topesa bambongo mpo totonga église. Donc soki yo opesi saki moko ya nsima batonga église, c'est que otongisi mpe na lola. Soki opesi tole, yebaki tole mpe remplacer. Soki eloko nyonso oyo okopesa mpona œuvre ya Nzambe, ozobakisa yango kuna na ndako na yo. Donc oza kotongisa ndako na bokonzi na Nzambe. Donc toyeba yango malamu, ndako na Nzambe oyo totongaka awa, totongaka mpe kuna, parce que eza na esika mo mokolo oyo okokomela. C'est ça. Natalaki na kesi ya mibale, namonaki kesi ya mibale etoboka, toboka, toboka makasi, ezalaki na eloko te. Natunaki bango, bongo kesi oyo etoboka, toboka boye, elingi eloba nini? Kesi oyo eza vide. Balobi nanga Mose, yo olobi koza mwana na Nzambe, olobi kosambelaka, oui, ya solo, endimami mpe eyebani. Parce que ntango okotaki na ndako ya esambiselo, olongaki ete ya solo oyebi makambo, oyebi Nzambe mpe Nzambe ayebi yo. Na eloko moko oyo osalaka te kuna na mokili, ntango oyo okendaka kosambela Nzambe, soki balobi tokomi na ntango ya kopesa badîme, baaction de grâce, babengi bino, babengi moto aza na dîme, aza na action de grâce, eleka liboso mpona kopesa yango, yo opesaka te. Lokola yo opesaka te, yango omoni kesi na yo awa eza ya kotoboka-toboka, mpo opesaka badîme te. Alors ntango yo kozonga, kende koyebisa bato baza kuna, bopesaka badîme. Dîme ezali bozwi na bino bobombisaka na bokonzi na Nzambe. Ntango ozopesa dîme, ozobombisa bozwi na yo. Oza kobombisa yo. Lokola opesaka te, moyo okuta eloko na kesi na yo eza te, yango okuti yango vide. Nayaki kocomprendre donc napesaka dîme te, nakutaki kesi ya vide na dîme na ngo ezalaki vide, donc kuna naza na eloko te na kesi ya dîme. Toyaki kobima, tolekaki, tokomi na esika moko, baye kolakisa ngai, babi sikoyo tolingi totalisa yo makambo oyo bosalaka na mokili. Tokoti na mboka moko, namoni mboka yango ezalaki na bato nyonso baza kuna na mboka wana bavimba mabumu. Bavimba mabumu, mabumu minene, mabumu donc eleki na mwasi ya zemi, mabumu eleki mwasi ya zemi ya milai kosakana te. Bango nyonso na mboka wana, tout le monde baza kuna bavimba mabumu. Ngai nayebisi bango: "Ah, bongo oyo mboka oyo bolakisi ngai oyo, bato bavimbavimba mabumu bango nyonso tu boye, et puis namoni bato bamatela matela bango, bato bakangakanga bango na nzoto. Nga be motu aza kutu na mpasi, avimba libumu boye. Sikoyo namoni bato mosusu bamateli ye, bato mosusu bazodiembela ye, bato mosusu bazokanga ye na maboko, bato mosusu bakangi ye na makolo, bapanzi ye mpe na makolo koto, bakangi kuna, bakangi nombre ya bato ebele, bakangi kangi kangi bango. Elingi eloba nini? Pourquoi bato baza boye? Bokokitisa nanu bato oyo te mpo tata oyo apema na, parce que ndenge avimba libumu boye mpenza, sikoyo bozotika ye kaka na position ndenge wana." Babilanga Mose: "Omoni bato oyo bavimbavimba mabumu oyo baza kuna na mokili esika yo wuti. Awa tolakisi yo kaka baimage na bango, balolenge na bango, mais baza kuna na mokili. Makambo bango basalaka na mokili, yango wana nde koya kokuta bango. Position na bango bazalelaka awa eza nde boye." Nga na bino nalingi nayeba eza nini. Balobi bato nde omoni bango wana na mokili, mosala na bango, baza bato bino obengaka bato ya misala mabe, bato bino obengaka bandoki, baenvoyé ya diable, baenvoyé ya Satana, bandoki. Bango baza kuna na mokili, bango mosala na bango koliaka bana baninga. Balingi bamona mwana moninga abonga te, bamona mwana moninga alata te, mwana moninga abongisa tata na ye te. Bakosala tout le moyen mpo baluka moyen balia ye na nzela ya kindoki. Alors bato oyo bakufaka liwa ya kozanga Nzambe, bato bakufaka, bato baliaka na bandoki. Moïse, yeba na mokili na bino place bozali, kufa ezali mibale. Kufa eza mibale na mokili. Kufa ezali ya bana na Nzambe oyo atambolaka na kobanga Nzambe, na kufa oyo bandoki baliaka moto. Liwa eza mibale. Mais bato bino bozomona oyo baza bato baliaka bato. Eza na bato mosusu aza kuna na mokili, mikolo na ye oyo Nzambe atielaki ye nanu ekoki te. Nzambe kutu ayebeli ye kutu na nzela ya liwa te, mais okomona liwa ekamati ye. Liwa ekamati ye na nzela ya bandoki. Bandoki baliaka mpo na jalousie, mpo na motema mabe. Azosepela na mwana moninga te. Ntango mwana moninga azosala bolamu na libota ne, na famille na ye, ye alati motema mabe, aluki mwana wana na banzela nyonso mpo aluka moye akitisa ye. Soki bomoni moto ndenge wana akufi, Nzambe ayebi liwa na ye te. Nzambe ayebi liwa na ye te. Soko bato ya ndenge wana bayaka awa ndenge nini? Bato ya ndenge wana bayaka soki liwa na yo, okufi na nzela ya bandoki, balie yo, ke Nzambe ayebi liwa na yo te. Mais yo osi okei déjà na bokonzi wana, osi okoti kuna na nzela ya kufa. Bato bakufaka ndenge wana bakendaka mbala moko directement na lieu de repos, parce que na mokili toza na ndenge balobi ke bakufa eza mibale, e toza mpe na bamonde mibale. Monde ya liboso ezali monde ya Nzambe oyo babengaka lieu de repos, esika wapi bana na Nzambe bakomelaka, oyo batambolaka na kobanga Nzambe, esika bakomelaka na lieu de repos. Mais monde mosusu ezali, babengaka yango monde ya tourment. Eza monde ya tourment, ezali monde ya tourment. Kuna nde na monde ya tourment, bato babangaka Nzambe te, bato batambolaka na kotosa Nzambe te, bato oyo bandoki baliaka nde balekaka kuna na séjour de la mort. Babengaka yango séjour de la mort, donc na lieu de tourment. Sikoyo bato bandoki baliaka basalaka, soki kuna na mokili akufi. Molimo na ye emati awa. Ntango ekomata awa, lokola bato nyonso bakufaka, destination na bango ezalaka kaka na bokonzi na Nzambe, na lieu de repos. Et soki oyo balie yo kuna na mokili, okufi, molimo na yo ekoya mbala moko na lieu de repos. Ntango okoma na lieu de repos, okokuta bakapita batelemi liboso ya lopango, na liboso ya lopango ya lieu de repos. Okokuta bato batelemi. Soki oyebisi bango ke ngai na ye, bakotuna oyeli ndenge nini? O ngai na ye, kufa ememi ngai awa. Ale bakobimisa sikoyo liste ya monene ekobima. Ntango liste wana ekobima, babandi kotala bakombo, babandi kotala kombo na opesi kombo na yo, babandi kotala kombo na yo ya bato nyonso bakufi, bato nyonso baye lelo na monde wana ya repos. Babandi kotala kombo na yo na liste. Eza lokola kaka nde tokendaka na baekole, na baklasse. Identité na yo complète. Na identité na yo, bandi kosala registre appel. Donc soki kombo na yo eza te, se koza moto ya awa te, okokota te, okokota te. Donc moto ya ndenge wana, lokola kombo na ye eza te, seke Nzambe ayebi kufa na ye te. Alors bakoloba ne moyo okota awa eza te, zonga, kende nanu, kende nanu. Lokola awa kombo eza te, kende nanu kotala nanu kuna nanu, po mboka mosusu eza kuna. Mboka wana bakotinda yo, yango babengaka lieu de tourment, séjour de la mort. Bakotinda, lokola awa kombo eza te, kende nanu kuna, peut-être okokuta kombo na yo kuna. Ale ntango akokende kuna mpe na lieu de tourment wana, okomona akomi na porte, babimisi mpe sur liste bape esika ya bato ya pasi, esika bato bazalaka baesclave, esika ya mboka ya Satana. Bakobimisa liste, batali, batali, batali. Ntango bakotala, bakomonaki awa kombo na yo eza te, kombo na yo mpe awa eza te. Okomona moto wana bandi kotelengana. Babi kombo na yo eza te, mais lokola osi oye awa na lieu de tourment, lokola osi okomi awa, kombo na yo nano eye te. Lokola kombo na yo nano eye te, tala nano na mopanzi kuna, okomona bato nyonso tu. Kende kuna nde okokutana basoda oyo bayaki, bato oyo bayaki kozwa yo, okokuta bango baza kuna. Soki moto ayaki kozwa yo na mokili wana nyonso wana, bakoexpliquer yo kaka. Bazoexpliquer nga. Balobi seke lokola awa na lieu de tourment nkombo na yo eza te, tala na ngambo kuna. Kuna okomona bazeya, basoda, bapolisi baza kuna oyo bayaka kozwaka bato. Donc moto azwaki yo, seke aza kuna, nani aye kotika nkombo na yo te. Lokola nani aye kotika nkombo na awa te, moyo okota eza te, zonga kuna epai ya bato bazali, okokutana na moto ayaki kozwa yo na mokili na bino, aza kuna. Okomona moto wana abandi kotelengana, abandi kotelengana, abandi kotelengana. Moto ayaka kozwa ye na mokili. Oui, azali. Babela ngai mose kuna mokili esika yo ozali, nani omona te ke nani oyoka te ke moto moko bozalaka na ye to moto moko oyebi akufaki? Sikoyo après babandi komona ye na libanda: oyo tomonaki mama Kingani na wenze, tomonaki ye na kwembo, tomonaki ye abimaki. Mais si bokunda ye, me bato bakomi komona mona ye na mokili, akomi kozonga. Pourquoi azozonga? Bazongaka ndenge wana mpo mikolo Nzambe atiela ye na mokili ekokaki te. E Nzambe te moto atindaki baya kokamata ye. Bato ya molili, bato ya Satana, bato ya démon, badémon nde bazwaki ye awa na mokili. Bandoki bale ye. Ndenge bale ye, ale molimo na ye mati. Ntango ekomata na lieu de repos, aza na nkombo te. Na lieu de tourment mpe, nani bakotisi liste na ye na nkombo na ye te. Ale abandi kotelengana, aya awa na mokili mabe, azonga kuna mabe, place akende eza te. Ale sikoyo akokende directement kotala na bato nyonso tu oyo bato nyonso oyo akokuta kuna. Kuna nde place akonde kokuta sikoyo moto azwaki ye na mokili. Akuti ye kuna. Ale ntango akokuta ye, maboko ale adiembele na nzoto, alobi: ngai navandaki na ngai na mokili, ngai mikolo nde ekwakaki nano te, yo omemi ngai na mokili oyo. Sikoyo tala ndenge nakomi kotelengana, tala ndenge nazangi esika. Lokola yo moto omemaki nga, okolakisa nga esika yo okotya nga. Alors omona ye mpe aluki espace, adiembeli ye, ubi akole ye na nzoto, ubi akangi ye, ubi soki amoni espace moko, akoti ye na kati ya libumu, akoti ye na libumu. Yango wana tozomona bato wana bavimba mabumu. Tomoni bato mosusu bamatela ye na motu, mosusu bakanga ye na kingo, mosusu badiembela diembele na nzoto. Mpo na nini? Bato oyo aliaka bakenda kokanga ye mpe kuna bamenasaka ye, banyokolaka ye. Bato oyo aliaka, babelanga mose, bato ya ndenge wana kuna na mokili, bato ya misala mabe bakufaka normal te. Okomona moto ya ndenge wana, soki abandi kobela, soki abandi mpasi, bozokanisa lokola lobi ntongo kotana te, bomona tani. Atanisi ntongo. Bokanisa alobi ntongo otala te, atanisi ntongo, azofaire souffrir bino, azonyokola bino, bambongo esili, azonyokola bino. Soki bomoni ndenge wana, seke kuna mpe na likolo bato balebi, bakomi kobeta ye, bakomi kobeta ye ti sukasuka omona bakofina ye na kingo, bakofina ye, bafini ye na mongongo. Alors omona le kuna molimo na ye ekufi. Ntango akokufa awa mpe na se, omona le akufi. Bato yango bakufa, komona ntango mosusu akufaki, lolemo ebimi. Soki bomoni moto akufi lolemo libanda, bomoni moto akufi lolemo libanda, miso akotala, miso ebimi, seke bato na ye aliaki babandi kofina ye na likolo. Ala akufeli na position wana. Balobi makambo wana esalamaka kuna pa yo wuti. Ngabi wi, nayoka, namona te, me nayoka. Balobi ezalaka ndenge wana. Kende koyebisa bato baza na misala mabe, makambo mabe, mosala moko koliaka bato, batala baninga na bango koto ndenge bazalaka. Kende koyebisa bango yango. Nalobaka, bandoki nyonso boza na mokili oyo, tala sort na bino ndenge ezalaka. Toleki, tobandi kotambola, tobandi kotambola, tobandi kotambola. Balakisi nga su mosusu to bakomi esika mo, balakisi nga mboka moko. Nakekuta na kati ya mboka wana, mboka kitoko, mboka ya bien. Me na mboka yango nakuti mwana mwasi moko na mama na ye, baza lokola kodiscuter. Mama azotinda mwana asala mosala, mwana azoboya. Ndenge mwana azali koboya wana, mwana alobi: "Etali ngai te, eza ndako na yo. Soki okolamba te, soki okosala misala te, etali yo. Ngai naza kuna te, ngai nazala mpe mokolo ngai mpe na kozala epai na nga." Babilaki ya koyebisa bana basi ya ndenge wana, bokonzi ya Nzambe bakokota te, mpo banzambe, baparent bazali banzambe ya se na moi. Esengeli ya biso totosa, tobanga nano banzambe ya se. Ntango Nzambe ya se azotinda yo mosala, sala. Ntango atindi eloko boye, sala yango, koboya te, kohésiter te, mpo na nzela na ye nde yo obimaki na mokili. Donc bayebisi nga, bana basi nyonso batosaka baboti te, na bana mibali baza na esika te, ekozala mpasi mpona bango na royaume des cieux. Eza na mokanda na Éphésiens chapitre 6, premier verset. Soki botangi yango ntina suka, bokomona makambo oyo nalobi. Baboti, bolinga bana na bino, bosepela na bana na bino, me bana, botosa baparent na bino, mpo mikolo na bino ewumela na se na moi. Éphésiens 6, premier verset kino na se, bokokuta yango. Tolekaki, tokomi na esika mosusu, tobandi kotambola, tokomi na mboka mosusu. Balakisi nga, namoni na kati ya ndako ya Nzambe, namoni na kati ya ndako ya Nzambe bato baza kosambela, bato baza kosambela, bato baza kosambela. E na ndako ya Nzambe yango bato bazosambela, namoni bato mosusu bazosambela, baza kolela, bato bazolela, bana basi. Nakuti mwana mwasi mo aza kolela. Nga me namoni église oyo bato bazolela boye, ndenge nini bato bazosambela, me eza na bamisusu bazolela? Babinanga mose, omoni mwana mwasi wana azolela, aza kuna na mokili esika yo wuti. Bana basi ya ndenge wana bazali kuna. Mwana mwasi oyo azosenga na Nzambe, azosenga na Nzambe: "Nzambe, epesa ngai, Nzambe, ekanisela nga, Nzambe, epambola nga." Azosenga nini? Azosenga libala, azosenga libala, Nzambe apesa ye libala. Asa wume na ndako ya tata na ye. Eza na bamisusu baza kuna na mokili, asali 40 ans, asali 30 ans, asali 35 ans, azalaka na ndako ya baparent, abalaka te, abalaka te. Bana basi wana kuna na mokili bazali, kende koloba na bango, bazali bazosenga epai na Nzambe: "Nzambe apesa yo mobali, Nzambe apambola yo." Loba na bango, bayebi kosenga te. Kino lelo oyo bazoyeba kaka kosenga te. Yo ozosenga Nzambe apesa yo libala, oui, Nzambe azoyoka libondeli na yo, mais soki bazobala te, kino lelo babalaka te, mpo na nini? Babiyanga mose, tozwa lokola yo ndenge, tozwa lokola yo Moïse ndenge oza wana ntango ozalaki na mokili. Tozwa exemple, lelo oboti bana na yo, oza na bana ata mosusu misato, mine, ozalaka na bango. Sikoyo na kati yo ozali parent, na kati ya bana na yo wana, yo moto ozwaka charge na bango ya kolia. Oyebi ke soki ntongo etani, fo napambola bana na nga, napambola bango na kolia, napambola bango na komela, napambola bango na kolata, na classe, na makambo nyonso tu. Eza charge na yo parent. Mais sikoyo na kati ya bana na yo, eza na mwana moko aza wana, abosani ke yo nde parent moto opesaka. Abandi komilukila nano na ndenge na ye. Yo oyebi, osombi mapa, olobi ke naza na bana ta mosusu misato, nasombi mapa misato to mapa 4, nasombi mpo napesa bana na ngai balia na ntongo. Siko ntango yo osombi mapa, oye na mapa, okuti deja mwana moko na kati ya ndako na yo asimbi lipa deja ya monene, azolia. Etango amoni yo, akamati lipa wana, abombi yango na nsima mokongo, alobi susu: "Mama, papa, pesanga lipa, papa, pesanga lipa." Mais entre temps aza na lipa moko ya monene abombi na nsima mokongo. Siko mapa oyo oye nango, okopesa yango na ba, okopesa susu ye to okopesa ye te? Mpo baninga mosusu baza wana, bazolela, bazosenga: "Tata, pesa biso." Sikoyo. Bazwi nanu te, mais ye deja aza nango, azosenga lisusu. So okopesa na moto aza nango to okopesa na baoyo bazangi? Ngai nabi te, soki ngai nakopesa lipa na moto oyo azangi, azolela nzala, ye deja aza nango, lokola deja aza nango, amilelo amizwili na ye moko. Ngai nakopesa baoyo bazangi. Balobi na ngai bongo. Eza ndenge wana, ndenge moko mpe epai na Nzambe. Nzambe apesaka na kondima ya moto, Nzambe apesaka na moto azosenga na motema ekombe, na motema ya sembo. Yo ozosenga, mwana abi, mwana mwasi oyo azosenga na Nzambe apesa ye libala. Nzambe epesa ngai libala. Nzambe atali mpena ke non, mwana mwasi oyo wi azosenga ngai libala. Mais soki otali nzinganzinga na ye, aza na Antoine, aza na Lufonsi, aza na Mathieu, aza na Jean, aza na oyo kuna. Ah. Aza deja na Aza pe na Paul. Bima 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 na bango. Azaza deja na bamibali oyo abimaka na bango, oyo deja bima bima na bango bazali. Alors osenga na Nzambe, Nzambe apesa yo mobali. Sikoyo ba oyo ozalaka na bango, ba petit chéri wana, baza banani? Batuni nga question, babi sikoyo baza banani? Baza basi to mibali? Nga bi te, baza mibali. Babi oui, yo oza deja na mobali, ozalaka deja na chéri moko boye obimaka na ye. Alors osenga na Nzambe, Nzambe nalingi na bala, Nzambe kanisela ngai, sunga ngai, pesa ngai mobali oyo akoya kobala ngai. Bongo aza pembeni, aza nani? Kasi ye wana mpe aza mobali ti. Babomoni ntina lelo ebele bana basi bazozwa te na mokili, bazoyeba kosenga te. Yo osenga na Nzambe, Nzambe apesa yo, entre to ozalaka na ye deja, oyo ozalaka na ye wana aza mobali. Kende koloba na bango Moïse, loba na bango boye, bachange losambo. Mwana mobali, mwana mwasi nyonso oyo aza na posa ya libala, oyo aza na posa ya kobala, yebisa ye boye, asenga na Nzambe, hein? Soki aza na chéri te, wana ndenge mosusu. Mais soki azalaka na chéri, babimaka na ye deja, change libondeli, yebisa Nzambe, loba Nzambe, naza na posa na bala, ntango ekoki ngai na bala, nalingi so kovanda na maboko ya bafamille na baparent na ngai te. Nzambe, sunga mwana mobali oyo ngai nazalaka na ye, pambola mwana mobali oyo ngai nabimaka na ye, pesa ye makoki, pesa ye bozwi, azwa mbongo aya kobimisa ngai epai na biso, aya nde kobala ngai. Wana okomona Nzambe akopambola ndeko mobali wana, akozwa, akoya kobala yo. Mais yo oza na ye deja, ozosenga Nzambe apesa yo mobali, bongo oyo aza wana aza mwasi, si aza mobali? Kende koloba na bango, bayebi kosenga te, lobaka na bango boye, basenga Nzambe apambola nde bamibali oyo bango bazalaka na bango, basheri wana bango babimaka na bango, Nzambe apambola nde basheri yango, bazwa misala, bazwa bambongo mpo baya kobala bango. Me Nzambe akoki kopesa so mobali te mpo ozalaka deja na mobali. Naza clair, papa Jimmy? Très clair. Sikoyo tolingi tokota, bandeko bakozela bamona lere okitaki sikoyo na nse ya mabele, ozongaki na mokili. Oui, nazo continuer papa, nazokende parce que message eza molai, mais nazokatakatakata de peur ke nakangisa-kangisa mpo nazwa temps na ya kopesa ndenge nakitaki. Yango nazokima mwa lombango. Toleki wana, tokokóma na esika mosusu. Namoni mboka moko balakisi ngai ya bana basi. Namoni bana basi kitoko, bana basi ya malamu na kati na mboka wana. Ntango namoni bango, apres naye komona sikoyo bana basi yango, minoko na bango milai, milai makasi, ya milai mpenza, ya milai. Tala minoko minene ya milai. Natuni bango, bon, ndenge nini bana basi oyo baza basi kitoko me minoko milai boye? Babi baza kuna na mokili, omoni bana basi oyo baza basongisongi, bango bavandisaka minoko na bango te. Ntango nyonso balingi, soki basangani, kotanga nkombo ya baninga, kolobela baninga. Balingi bamona moninga alata te, balingi komona moninga abonga te. Na ndenge balobaka ndenge wana, minoko na bango mpe eza kobendana. Kuna na se bazomona ke baza malamu, mais awa na mboka baza minoko milai, minoko na bango mpena milai makasi. Kende koyebisa bango, bato baza bato na lokuta, bato basongisongi, batika lokuta, batika kisongisongi, mpo minoko na bango eza na badefo. Awa na bokonzi na Nzambe, ntango bakoya, bakoya kokuta ndenge bazalaka, bakolakisa bango. Toleki, balakisi nga so na kati ya eglize moko, bandeko bazosambela. Ntango balakisi nga na kati ya eglize, namoni sikoyo bandeko bazosambela, bango nyonso batandi, batelemisi maboko na likolo. Pasteur alobi, sikoyo tolingi tokanga losambo, ale motu nyonso tia maboko likolo, ndenge kaka tobondelaka na Nzambe, totomboli maboko, senga lipamboli no epai na Nzambe. Namoni bato bazosambela, bazosenga mapamboli. Me sikoyo ntango bato bazosenga, maboko na bango batie likolo, namoni mpe loboko na Nzambe ekiti, loboko na Nzambe ebandi kopambola, ebandi kosopa bamapamboli, ezokita lokola moto na loboko na Nzambe, ezokita awa na mokili. Ntango soki ebandi kokita awa na mokili, namoni sikoyo maboko moko ya minene ebimi na katikati entre liboko ya Nzambe. Na maboko ya bato baza na mokili, liboko moko ebimi sikoyo na katikati. Ntango ebimi na katikati, mapamboli nyonso ezokweya nango na likolo ya maboko wana. Donc bato baza na se bazozwa lisusu te. Mapamboli ekomi kokangama nango likolo. Mapamboli etikali nango likolo epai ya maboko wana, ezokwea nango na maboko wana. Donc bato baza na se, bamieti mieti kaka ezokita, mais le reste ya mapamboli nyonso ekangami nango likolo. Nalobi: "Oh, mais ndenge nini ngai namoni na église oyo bato bazosambela Nzambe, bazosenga Nzambe apambola, namoni mpe loboko na Nzambe yango ekiti, ebandi kopambola? Bongo maboko ebimi na katikati wana, eza kokanga mapamboli, eza maboko susu ya nani oyo azokanga mapamboli ya bana na Nzambe?" Balobi na ngai: "Mose, yoka toyebisa yo. Omoni maboko ebimi na katikati wana, ezokanga mapamboli ya bato, eza maboko ya Satana, ya monguna na bino, ya démon, monguna oyo abundisaka bino, maboko ya Satana. Satana alingi te bana na Nzambe bozwa, Satana alingi te bana na Nzambe bopambolama. Bino bato boza na mokili, bolobaka ya Nzambe ewumelaka, ya Nzambe epesa eyaka na retard. Nzoka Nzambe apesaka na ye. Eza na bato mosusu, asenga, asenga, asenga na Nzambe, alemba, azwa te, amonaka ke Nzambe ayebi ngai te. Nzoka Nzambe asasenga, apesa yo kala. Lipamboli na yo esi eya nango kala. Nyonso osenga, Nzambe apesa yo, Nzambe asa apesa, mais ekangama quelque part, ekangama quelque part. Bakanga lipamboli na yo. Yo mwana na Nzambe olelaka, yo mwana na Nzambe onyokwama, pasi ya kibobola, ya kozanga elata yo. Omoni kaka ke non, Nzambe ayebi ngai te. Nzoka Nzambe asa apesa yo, mais lipamboli na yo ekangama nango quelque part. Mais yo ti lelo osengaka kaka yango: Nzambe epambolanga, Nzambe esunganga, Nzambe esalelanga. Nzoka Nzambe azotala, asa apesa yo, mais soki ozwa yango te, mpo oyebi kosenga te, ekangama quelque part." Natuni: "Mpo na nini?" Balobi: "Mose, Satana asolisaka Nzambe. Satan sola atuna Nzambe, alobi: Nzambe, baoyo nyonso bazolela oyo opesa bango, soki mpo na nga kopesa no te, mpo ndenge ozopesa bango wana, bomengo wana ozongela nango nga, bakoya epai na nga, bakoya epai na nga. Bindenge nini baya?" Babi: "Mose, ezela omona sikoyo pourquoi mapambola bana na Nzambe ekangamaka. Pourquoi omoni maboko oyo ekangi lipamboli? Mpo na nini ekangi lipamboli? Mpo Satana azolinga te bana na Nzambe bapambolama, mpo ntango bakozwa, okomona bango babosani nzala na Nzambe." Baye kolakisanga mbala moko mondimi na kati ya lingomba, aza kosenga lipamboli mikolo nyonso, azangaka te na église, chaque dimanche na église, na baréunion église aza, na makambo nyonso to azali, nyonso azangaka te, azalaka. Papa apesi, baka kosambela, ye moto aliboso baka: "Yesu, Yesu." Satana abi: "Nzambe, lokola yo opesaka, ozopesa bango, ozokela bango bango, ozopia bango, zela siko ngai nalongola maboko na ngai, pesa bango." Lipamboli ekiti, bandimi bazwi lipamboli. Ntango kaka bazwi, mondimi azwi lipamboli, akomi kokende banzela baChine, banzela baDubai, akomi kovoyage bapoto, akomi kosomba mapango, mituka. Ekomi mpo aya na église, ekomi ya barendez-vous, ekomi te dimanche: "Ah, lelo namoni nakokende te, naza na rendez-vous moko na quelque part. Ah, lelo toza na réunion moziki, na moziki nde naza, nakozanga te." Bakoma kopesa, balati so bakombo, bapesi bakombo lokumu. Mpo na nini? Mpo ozwa, mais obosani ke ntango ozangaki, obandaki kokende koluka Nzambe. Mais ntango ozwi, okomuta bamoziki, moto bamakelemba, moto akosala bamakambo oyo ye olingi, obosani na yo Nzambe. Satana abi: "Omoni sikoyo ndenge opesi bango? Est-ce moziki wana azokende eza ya yo Nzambe? Bamakelemba wana bazokota eza ya yo Nzambe? Na babar, akangi bar mobimba, bandi komelisa bato masanga. Yo Nzambe ozalaka na bar? Omoni sikoyo ntina ngai nalingaka topesa bango? Ntango ozopesa bango, ezongelaka nango ngai, Satana, ezongelaka nango ngai." Yango omoni lelo eza na bandeko mingi, ti lelo toza na mwana mokili, baza kaka ya kokangama, balelaka kaka, bazonyokwama kaka. Mpo na nini? Mpo Nzambe atali baoyo asi apesa, badécevoir ye. Ebele badécevoir Nzambe. Ntango akomi na bozwi, olaya kopesa action de grâce epai na Nzambe te, ake komikangisa nzoto, alobi: "Ngai nde nazikomi boye, ngai ndi so likambo ekoyi na famille, soki ye nde nakomi te, makambo ekosalama te. Soki bakufeli, soki nani ye aye te, ebembe kokundama te, mpo ye mvwama ya famille, ye PDG ya famille. Donc soki aye te, boza na likambo ya koloba te, boza likambo ya koloba te." Nyonso wana azopesa lokumu epai na Satana. Ake komikangisa nzoto, alobi: "Soki na mikangisi nzoto oyo na ngai te, bato mokili bakolia, nakoki kokufa pamba, mpo famille etayelaka nga malamu, ngai nakanga nzoto na ngai." Akazwi na bachance, bandeko na ye nyonso abloka yango na ndako ya nganga. Mpo nini? Mpo famille etayelaka ye, famille endimelaka kaka ye. Satana tuni: "Sikoyo na ndako oyaki kokota, akokangisa nzoto, aye mpa na yo Nzambe, omoni te katiki yo?" Aye epai na ngai, mpo nganga aza epai na ngai. Satan, bademo bazalaka ya ngai, banganga bazalaka ya ngai. Ntango ye atiki nzela na akepa nganga, akepa nani? Ayepa na ngai. Omoni sikoyo eloko Nzambe azosala ke lelo eza na bato mosusu balelaka kaka, bazolela ti lelo, lipamboli na bango ekangama quelque part. Bana na Nzambe, toyebaka kosenga epai na Nzambe. C'est ça. Tolekaki, ntango toleki, tobandi kotambola, tobandi kotambola, tobandi kotambola, tokomi na mboka moko. Nake kuta na esika moko batono, batono, mboka mbeze, batono ya minene, batono bongo. Na kati ya batono wana, solo akosakana te, solo ya biloko. Mpo na nini? Mpo na nini okobeta lisolo? Olingi olia, ndeko aye kotala yo, okamati biloko, oke kobomba, ozeli ti ndeko wana akei, obimisi biloko, bandi kolia. Nyonso wana emonanaka kopola epai na Nzambe. Babi na ngai, bazwi image, balakisi ngai, babi: "Tala mama oyo." Balakisi ngai mpena mama moko na kati ya ndako na ye, aza kolamba, alambi biloko ebeli. Ntango kaka alingi abanda koservir bana, bapaya baye, akamati biloko, ake kobomba na sa cuisine, na sa réchaud, abombi biloko. Sikoyo bana bazotungisa ye nzala, bapaya mpe nde bauti epai na bango, babi: "Tokende epai mama Kingani kuna, peut-être akosunga biso na biloko ya kolia." Mais yo okamati biloko na yo, obombi yango nano. Ale, lokola mpasi, nzala elekaki makasi, bana bazolela, ale mama wana bandi koyimayima biloko yango, eza nango ebele te, biloko moke boye. Sikoyo soki nami napesa bango na biso mo na ndako, sikoyo biso mo na ndako tokovivre ndenge nini? Biloko eza ya malonga te, nalambi kaka biloko ya moke. Tozela kaka bapaya bakende, bongo totika koservir, mpo soki tobi tolia na bango, ekosimba te, tokotonda te. Okomona mama na bandi koyimayimayimayima ye, mais sukasuka bapaya mpe bakende, bapaya mpe bazokende te. Sukasuka abimisi biloko wana, bale na bapaya. Ntango bakolia biloko wana, bapaya batelemi, bake na bango. Ye, tellement oyimaki yimaki avant bolia biloko wana, tellement oyimaki yimaki, et puis otikali suku oyimayima, ntango bapaya bakei, ah, namoni bana batondi te, botondi te, abo tosala boni? Omoni te, bango bayaki, bango baya kotia biso kale, tala tole, totondi te. En tout cas, bato oyo mpenza, ndenge kaka boyimimi wana, biloko na bino ya kopola ezozela bino na lola, ezozela bino. Bokondo kokuta batono ya biloko epola. Yo moto okabaka, ozokaba, oza koyimayima. Ata Bible elobi, ntango okabi na loboko ya mobali, loboko ya mwasi eyeba te. Mais biso lelo tobongola Bible, tobongola Bible. Soki okabi na loboko ya mobali, loboko ya mwasi mpe akoyeba. Oyebi te, nga moto kuna napesaki, azalaki na nzala, suka soki ngai te lelo nde nayebi te soki bango basuka wapi. Kaka ndenge obeteli moto lisolo ya biloko okabelaki bato, yebango epai na Nzambe biloko wana endimami te. Tono ya kopolezelaka yo, mokolo kokende, bakobimisa tono wana, banda kolia yango. Nayebi te soki biloko epola, okolia yango ndenge nini? Wana sikoyo kokita na yo sikoyo esalamaki ndenge nini? Kokita yango esalamaki ntango nasisaki bamakambo nyonso nazoloba, nde nayaki kozwa ngulu sikoyo ya kokita yango. Nalobi vraiment nazokende mbangu parce que boyebi ke faut tosisa lelo, malgré bamakambo eza ebele, mais nazosaute saute, nazokatakata bamakambo mosusu, nakomi otusaka bapoint essentiel mpo nalakisa ndenge namataki na ndenge nakitelaki. Voilà, tolekaki wana. Ntango toleki, tokokóma na esika moko, naye komona sikoyo na mboka tokomaki, naye komona sikoyo mboka yango ebale ya makasi. Namoni ebale makasi na kati ya mboka wana. Ntango namoni ebale wana, mbala moko sikoyo natuni kaka: mboka oyo eza kaka mai na mai, océan ya rouge, mai océan ya rouge. Sikoyo na kati ya mai yango, namoni bamabanga, mabanga, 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 océan pene ya monene na bamabanga na kati. Sikoyo tokotraverse océan ou bien tokosala nini? Babi: "Mose, kobanga te, oyo eza océan te, eza bilembo toyei kotalisa yo mpo yo kozonga na mokili. Tolakisi yo makambo kaka bosalaka na mokili yango, tolakisi yo mpo mokili ekomi mabe. Yo kozonga, okende koyebisa bato bazokontinue kosala makambo oyo, batika, mpo soki te, tala makambo oyo ekomelaka bango awa." Nga bisiko, mai oyo eza nini? Babi na nga: "Oyo eza océan te, eza mpe mai te, ezali makila ya bana basi oyo balongolaka bazemi. Eza makila, eza mai te, eza makila bana basi oyo balongolaka bazemi. Bango nde bato batondisaka makila na mboka oyo. Babiloko wana ozomona eza na kati lokola mabanga, eza mabiloko te, eza bana, ezali bana. Bana baza kolela, baza koréclamer baparent. Nzambe, Nzambe, mokolo nini kobenga baboti na biso bazala awa, baya komona konyoka mapaso biso tozomona, bango mpe baya? Nzambe, benga baparent na biso baya. Nzambe, benga baparent na biso, bango mpe baya, mpo biso tozonyokwama awa. Benga baparent na biso." Bana wana na mai balelaka, balelaka. Balobi na nga: "Mose, kende koyebisa bango, ezala donc na mwana mwasi nyonso alongola zemi." Ezala zemi ezalaki ya semaine, ya makila makila kaka wana, osentir ke okomi na makila wana, bandi kosala o baeffet, olobi ke tika namela kisi nalongola makila wana. Ntango ebimi, makila wana ekendaka perte te. Makila wana eza koréclamer yo, ezoganga. Même zemi ya une semaine, même zemi ya un mois, ebandi deja kosala effet ya mwana, ebimaka pamba te. Ekenda kozela yo na mboka wana. Makila wana egangaka, bana wana bagangaka bongo. Bana oyo olongolaki, soki olongolaki bana na marteau, soki na ciseau, okobotaki ye marteau na motu, abimi si na marteau na ye, azozela yo, asimba marteau. Akokokolo yango. Na marteau na ye asimba yango. Soki obimisaki ye na baciseau, asimbi baciseau, bapince, asimba yango, azelaka yo, aza kozela na biloko obimisela ye. Donc zemi nyonso tu oyo obimisa, oyo makila, oyo nini, yebaka yango ekenda perte te, ereklamaka yo na bokonzi na Nzambe. Ngai na bisikoyo, makambo oyo bolobi, soki ngai naki koloba yango na mokili, nayebisi yango, bato bayoki, mpo nayebi ke makambo esalamaka ebele. Babilanga Mose, omoni ndenge bana wana bazolela, bazolela, bazolela boye mingi, Nzambe abongola sikoyo makambo. Eza nano omoni te na mokili na bino, bovandi boye, oyoki mwana mwasi azalaki na zemi, ake kolongola zemi na ye na mwana, bakufi? Nano oyoka te? Ngabi nayoka, namona, nayoka, namona mpena mwana mwasi azalaki na zemi, ake kolongola zemi, akufi. Mosusu mpe namoni mwana mwasi azalaki na zemi, amenacer zemi wana, zemi ebimi te, mais ntango ake kobota, mwana atikali, ye akufi. Nano ngabi namona déjà. Babi oui, tellement bana batondi ebele na mboka oyo. Nzambe akosala te ke bana kaka bayaka, bana kaka bayaka, et puis bana yango bazali na nzela ya mabe. Nzambe akosala bongo te. Alors eza na bazemi, eza soki omoni mwana mwasi akumbi zemi ne pendant 9 mois, akumbi zemi ne pendant 9 mois, après ake kobota, ye akufi, mwana atikali, abandaka komenacer mwana wana ntango azalaka moke, abandaka komela bakisi, abandaka kosala nyonso mpo mwana wana abima, mais mwana wana abima te. Nzambe aprotéger mwana wana mpo mwana abima te. Nzoka ne mwana wana azelaka yo mokolo ya suka. Lokola yo olingaki koboma nga, esali ke nga nakufi te, nabimi na mokili, yo nde faut remplacer place na nga. Yango omonaka bana basi bazalaka, aboti, ye akufi, mwana atikali, amenaçaka déjà mwana wana ntango azalaka moke. Ale ntango mwana azobima, mwana atikali kokanga yo na suka na kati, mwana akanga, bloquer motema na yo. Ale ye okufi, mwana atikali. Yango tomona o akufi na hémorragie, asalaki hémorragie mingi, mwana atikali, mama akufi. Eza na ntina, ezalaka pamba te, eza na ntina. Ntina nango yango wana. Mpo na mwa temps, parce que makambo eza vraiment ebele, mais bayi bandeko bafidèle ebele à travers le monde baza vraiment kozela bayeba so tokokende rapidement. Eloko okiti ezalaki ndenge nini? Bete so ndenge sikoyo etambisoka mpo okita, mpona ntango na biso bakotia to so signe ke tokomoke vraiment na mwa suka. Ok, problème te. Donc toleki wana, en tout cas mpona kata kaka, parce que temps eza te. Bandeko oyo bazolala, balimbisa kaka, po lelo nde tozosukisa bapartie oyo nalobi te. Donc bocomprendre, eye kosala ke ntango nasilisaki makambo nyonso to balakisaki wana, esilaki. Après bayebisi bandeko oyo nazalaki na bango, babinanga Mose, etikali sikoyo ndenge oza na osala mobembo. Ngabi na osala so mobembo nde babi sikoyo faut okende te. Olingi sikoyo kokomata na okende na mboka wana, okota sikoyo na trône, na bokonzi na Nzambe. Kuna moto azalaka te, kuna eloko te ezali. Mais yo tala ngolu ozwi, ozokota na mboka wana, il faut okende. Babi na nga, soki obandi kokende, omona na liboso kuna okokuta na nzela yango, nzela moko, mais na liboso kuna nzela yango ekabwana, ebima biteni mibale. Mais bandeli kotambola nzela kaka moko, mais kuna banzela eza mibale. Okomona nzela moko eza ya propre, nzela yango kitoko makasi, na nzela mosusu eza nzela moke, mais nzela yango ya banzube, mabanga, saleté. Ntango yo okoma wana, mpona nzela nini oyo okolinga okende mpo emema yo kino na trône, okende otala kiti na bokonzi na Nzambe? Mbala moko nabandi kokende, bandi kokende, bandi kokende, bandi kokende, naye komona nzela yango sikoyo na liboso ekabwana, ebimi mibale. Natali nzela ya loboko ya gauche, propre, kitoko makasi. Nzela ya moko ya moke boye eza nzela moke, nzela yango saleté, saleté, bizarre, désordre. Natali nga, ah, seke nzela ya kitoko oyo, yango ekozala ta mosusu nzela ekomemanga na trône. Malamu nalanda nzela yango. Ntango nakoti nzela yango, nabandi kokende, bandi kokende, kokende, nakokuta na katikati ya nzela yango nazokende, namoni sikoyo baange. Mais baange yango namonaki ya suspect. Bafukama fukama, baza koadorer na katikati ya nzela. Bafukama fukama fukama, batiki nzela na katikati na kwekwekwe na mipanzi. Bafukama fukama fukama fukama. Ngai na bandi kokende, bandi kokende, bandi kokende, bandi kokende. Bamoto oyo nazokende, na bandi kosentir sikoyo chaleur ya moto. Nandi kosentir chaleur ya moto ndenge ezoya kobeta nga. Napusa, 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 natala boye, libulu ya monene, monde mobimba, monde entier. Namoni monde, libulu ya bona libulu yango, moto moko, moto ya makasi ya moto. E na kati ya libulu wana, naye komona sikoyo baoyo nyonso tolobaki baesclave ya Satana, basquelette. Naye komona bato nyonso to bazaki batambusamaki mabe na mokili oyo, bavandaka na lieu de tourment. Donc soki ovandi, ovandi, ovandi kuna, mikolo na yo ekoki, alobaki babwaki yo na libulu ya moto. Ovandi, ovandi kuna, mikolo ekoki, babwaki yo na libulu ya moto. Babwakaka na libulu ya moto. Donc balakisi mpenza elembo ya moto ya mokolo ya suka, ya ntango ya suka, ndenge ekozala. E naye komona sikoyo moto avanda na katikati ya moto. Moto avandi na kati, aza sikoyo likolo, avanda na katikati ya moto, et puis aza na baange bazinga ye. Baange bazinga, donc eza lokola neti baadoraka ye. Ntango natali, namoni suspect. Nga bino, oyo eza nzela na Nzambe to eza peut-être Satana Lucifer. Balakisi nga mokonzi bandoki nyonso yeyo. Ntango namoni bango, nabandi kopamela ye, nabisi ye: "Oza na bokonzi te, okosala nga eloko te. Naye nde komona yo ozalaka nde boye." Nabandi kotelemela ye, nabandi kopamela au nom de Jésus, na nkombo na Yesu, au nom de Jésus, mpo namoni bango baza suspect mpenza, suspect. Donc baza suspect, mais nazwa bokonzi ya kotala ye. Entre temps, ntango nakutanaki na Nkolo na esambiselo, nakokaki te, mais oyo wana natalaki ye mpena nabi. Et après là, vous descendez maintenant comment? Hein, papa? Et après wana, déjà kokita yango wana? Après wana, non, après wana, ntango napameli esili, nabimaki. Ntango nabimi, nabi sikoyo etikali nzela moke, mais nzela oyo ya moke oyo namoni oyo eza nzela moko bizarre, eza nzela moko mabe. Bon, problème te, il faut nakota. Nakoti nzela wana. Ntango nakoti nzela, natambola, natambola, nakwei. So natambola, natambola, nakwei, natambola, natambola, nakwei. Nzela yango mabe mabe na ebandeli. Anatali nsima, natuni bango: "Mais nzela oyo nazotambola eza boye ndenge nini?" Babinanga: "Mose, omoni nzela okoti, yango wana nde nzela na Nzambe. Nzela na Nzambe ezalaka pasi. Makambo na Nzambe eza pasi. Mpona kolanda na nzela ya Nzambe eza pasi, eza pasi. Omoni place okoti, okoti facile mpo ya ye ezalaka ya facilité. Mais tala na nzela na Nzambe, nzela na Nzambe ezalaka pasi. Mais soki oyiki mpiko, opersévérer mpona na suka, nde okomona bolamu mpe okomona bokonzi na Nzambe. Continue." Naye kocomprendre que oui, nzela na Nzambe ezalaka pasi, nzela na Nzambe eza maseki te. Babinanga: "Ozokweya, c'est normal okweya, mpo bino mpe na mokili, bana na Nzambe, bozalaka soki osambeli, osambeli, ere moko okoti bolembo, otiki na yo. Ere moko botelemi, ozongeli makambo ya Nzambe. Ere moko osambeli, sambeli, otiki na yo, obosani na yo, okoti distraction. Ere moko ozongeli." Yango wana nzela na Nzambe eza pasi. Yango yo mpo ozokweya, ozotelema, ozokweya, ozotelema. Bino mpe na mokili bozalaka ndenge wana: osambeli, osambeli, otiki, ovandi, okiti na badistraction. Moko mosusu otelemi, ozolandi makambo ya Nzambe, moko mosusu alokwei kaka ndenge wana. Yango makambo yo ozomona, kende koyebisa bango, nzela na Nzambe eza pasi. Mwana na Nzambe, soki oso otelemi, telema mpo na libela. Na continuaki to natamboli sikoyo ndenge wana. Bamoko ale, nayoki bamoko voix ebengi nga, voix ebengi bamoko: "Moïse!" Eningisi ya kosakana te: "Moïse!" Donc ça amonaki déjà que nazoya. Voix audible. Papa, voix wana nayebi te naloba ngo ndenge nini. Abinanga: "Kota, kota na bokonzi na Nzambe, kota oyo epesameli yo." Papa, nakota. Ntango nakoti, nayebi soki te naloba nini. Mboka wana, nayebi te. Ntango nakoti na mboka wana, moto aza te, mais na katikati kaka ya mboka yango, naye komona, namona sikoyo na katikati ya monde, namona baange ebele bazingazingazingazingazingazingazingazinga mboka yango kitoko, mboka elengi, mboka kitoko, mboka kitoko. Et après, eloko namonaki, naye komona bato bazingi mboka yango, bafukama fukama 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 fukama, basali cercle ya kofukama. Après to naye, oh, ngambi oyo eza nini? Bamona bandi kotanga bato bafukama wana, à part bango bazalaki ya kotelema, mais baange batelema. Mais naye kotanga na bamboka wana, na kati wana namoni bato bafukama wana bazalaki 24. Ngabia bateyaka biso ba 24 êtres vivants, aseki bango oyo, aseki namoni bango sikoyo na katikati na bango, namoni so 4 personnes. Ngabia seki oyo, seke oyo ba 4 êtres vivants na ba 24 veillards. Ngabe aseke boyo baza ba 24 veillards na ba 4 êtres vivants. Namoni bango ntango natangi bango kaka bongo, namoni voix elobi na nga: "Moïse, kobanga te, ekomama na mokanda na Apocalypse chapitre 7, ekomama Apocalypse 7 premier verset kino na suka, Apocalypse chapitre 4 premier verset kino na suka. Kende kopesa bato makambo oyo omoni." Yango wana nde baange ba 24 veillards bafukama, baza koadorer saint, mosanto, mosanto, mosanto. Kaka basalaka yango wana. Nakiti te, kaka yango wana. Siko ngai nalobi, lokola nakoti na mboka kitoko lisusu boye, nakuti ba 24 veillards, ngai nalingi nga bon, ngai nayebisa bao bazali awa bapusana, ngai mpe nafukama na natikala na ngai na position ya kofukama, mpo nakende na ngai suku na mboka na biso te, mpo nazonga lisusu te, lo natikala na ngai awa. Siko ntango nazokanisa ndenge wana, voix elobi na ngai: "Mose, epesameli ye te kokɔta na lisanga oyo ya 24 veillards, epesameli ye te. Baoyo baza wana baza toujours batikala wana mpona koadorer Nzambe butu na moi. Ye okozonga, eza déjà na makomi na Nzambe 24 veillards, donc ekokoma 25 veillards te, ekomama 24 na 4 êtres vivants." Baexpliquer nga na et puis natali na likolo nango, namona arc-en-ciel oyo tomonaka na mokili awa. Namoni yango sikoyo ya boye, namona yango boye, mais nayebi nde nakolobela yango te, nayebi te, nayebi comprendre que arc-en-ciel. E natali kiti dans l'espace, kiti ya likolo dans l'espace. Bongo moto ava na kiti wana, ndenge namoni bake na esambiselo, ndenge mosusu ndenge naye komonela sikoyo na kiti wana, nayebi te, azala na bokonzi moko na gloire moko oyo na viva te na monde mobimba, nao na viva gloire wana te, nao na viva te. Na bino nga binkolo, sikoyo nga nakoti awa, natikala awa. Binanga: "Mose, mobembo na yo esili, mobembo na yo esili, ekomi sikoyo na ntango yo ozonga." Nga na bi: "Tata, nga na kozonga te, yebisa bango bakunda nzoto wana." Bi: "Te, Mose, yo faut ozonga mpo ntango ekoki." Alembala monga: "Papa, sikoyo na kozonga boye ndenge nini? Eloko nini ngai na komemela bato mpo bato bacomprendre que nauti epai na yo?" Abi: "OK Mose, fukama, fukama, nga Nzambe no napambola yo." Papa, nafukamaki. Ntango nafukamaki, bamoko loboko ekita na likolo ya motu na nga, bandi koloba: "Napamboli yo, oza moto na kopambolama. Okota makambo oyo ozwi, kobomba yango te, kende kosakola yango mokili mobimba. Mais na kati na yo natie ya ngai ya motuya. Yo okosakola, okoloba minoko na sika, okolala, okolota bandoto, yo okotia maboko na babeli, bakobika. Nafongoli miso na yo, okomona, quel que soit likambo yango ebombamela wapi, yo okomona. E nafongoli matoi na yo, ntango ngai Nzambe na koloba, obanda koyoka mongongo na ngai. Ngai naza kati na yo, kobanga te, zonga na nkembo na nga." Natala moto atelema dans l'espace, alata banzambala moko na likolo, apesanga mokongo, alobi na ngai: "Tala, mpo ntango kozonga bakotuna yo, tala wana, omoni nini? Omoni nani? Omoni nini?" Namona niveau ya kolobela eza te, papa. Ntoka namona niveau ya, ntango natalaka niveau ya kolobela, naokoka te. Atelema dans l'espace, napesanga mokongo. Nga bikolo, na comprendre que ezali yo, ezali yo tata, ezali yo. Abi: "Nakoki kopesa yo elongi na ngai te, tala na nsima, tala mokongo kaka." Natalaka mokongo, abi na ngai: "Sikoyo Mose, ezonga." Mamo natali na se. Ntango natali na se, namoni nzoto to bato baza wana, bato baza, namona ndenge nalobaki kaka, bato ya ebele makasi, bato bazalaki. Ozongi, voilà. Wana na bibo, namoni sikoyo na kati ya église, namoni bato bayaki, namoni bamagicien, bato barose croix, bato ya makambo ebele ebele. Lokola sango etambolaki na mokili, bato bayaki na bamagicien, bayaki baye, babandi koévoquer, babandi kokanga nzoto, parce que message ekitaki akozonga na 3 heures du matin ya dimanche. Ale, ntango bamoni que tokomi déjà dimanche, tokomi ba 2 heures, ale mbala moko, ale bato bazalaki ya bamisala mabe, bato ya bamisiki na bandoki bazalaki na kati ya église na biso ya Seleko. Bazalaki na bandoki, basangani na bandoki ya quartier, na bandoki église, na bandoki nyonso botai bipai na bipai, basangani, balobi: "Mono akotelema te, akotelema te, il faut kaka kufa mpo église oyo bapanza yango." Mbala moko natali, namoni ndenge binkolo. Sikoyo nzoto bakangi basinga, ngai naza na pouvoir te ya kokɔta na nzoto. Soki nakomi, nakokɔta ndenge nini? Abi: "Mose, ozotambola yo moko te, na ngai elongo." Tobandi kotambola, papa, ti tozoya na nkolo. Nayebi te soki aza kotambola na mopepe minisi ya kotanga. Tokiti na se. Ntango tokiti, avant tobanda koya, ale apesi message. Kola apesi message na mokili, alobi na bango: "Boyemba banzembo misato mpo Mose abandi kozonga. Boyemba nzembo ya liboso, nkembo na nkembo kuna na lola." Soki wana esili, boyembi: "Digne, digne, c'est jusque tu es digne." Digne, digne, la terre dit que tu es digne. Ntango bayemba nzembo wana ya misato, baya koyemba nini? Baya koyemba nzembo Kese yaya mwana Nzambe bukano mbanga, kese yaya ye, kese ya. Nzembo wana nayebi ke bato bayebi yango, bazoyemba nzembo wana. Ntango bandi koyemba nzembo ya liboso wana, biso tozokita. Ntango batie Digne, digne, déjà toza sur place. Ata bazoyemba sikoyo kese ya mbala moko koti. Mwana Nzambe luka, biso tokomi déjà na mokili. Alele wana olamuki. Ezalaki nanu te, nanu te. Ezalaki déjà, biso tozotala, ezalaki 2 heures, 2h59, ezalaki 2h59 mpo 3 heures ebeta, parce que Nkolo azalaka toujours nsima maloba na ye mpo akokisa. Nkolo abaki akotelema na 3 heures juste. Soko bato ya mokili bayokaki, ntango bato bamoni tokomi 2h59, bato nyonso miso awa na mokili, miso ekomi na montre, bato bazotala montre e bazotala montre. Bato mosusu bazobanga: est-ce akolamuka ya solo? Esoki alamuki te, bakotumba église, bakokweyisa église, tout le monde bazobanga. Mais ntango bango bazobanga wana, biso si tokomi deya na mokili. Tokomi, tokuti nzoto balingi yango, basinga bakangi, bafibre bakangi, bacâble ya minene, nzoto ebungi, ebungi. Ngabi: Nkolo, siko ekosala bandenge nini? Nabi kobanga te. Mbamo to tokominga na 2h59, Nkolo asemboli loboko na ye likolo ya nzoto, loboko ebimi, etelemi likolo ya nzoto, moto ekita na loboko, ekati mbamo bacâble wana, kekekekekekekeke, bacâble ekatani juste. Donc ntango bacâble ezokatana directement, biso tokoti mbamo na nzoto oyo tolati nzoto. Sikoyo tokoti na nzoto direct, biso tozokota kuna na montre juste ezobeta koto, biso totelemi, tolongi, tozwi elonga, tozwi gloire. Nde sikoyo Mose akiti, Mose akoti na nzoto elongo na Nkolo na 3 heures juste ezobeta, biso mpe tozotelema. Donc fin ya message ya témoignage yango wana. Très bien, merci beaucoup ndeko Moïse. Nzambe asali vraiment mpona yo. Tokomi na biso na suka. Lelo ezalaki nango suite, fin. Merci mpona ya témoignage no édifié peuple de Dieu ebele. Donc Nzambe vraiment apambola yo. Voilà, mesdames, messieurs, nous sommes arrivés à la fin. Pour comprendre nini Nzambe asali na ndeko Moïse, hein, asali na ye makasi. Donc commentaire eza te. Merci na bino koto bandi biso. Continuez à liker cette vidéo, pesa yango bato nyonso mpo bazala édifié, peuple de Dieu nyonso à travers le monde nyonso, na sebeko osamelaka wapi, na ngembo ack, partout. Zwa témoignage oyo, kabola yango, omona bamerveille de Dieu. Ye moto olongola bazemi, ye moto okabaka te, ye moto otiaka dîme te, ekokanga yo kuna. Alors merci beaucoup na Fali Matoko, merci na Dano, merci na grande équipe, merci na ndeko nyonso bandi biso. Soki Nzambe azongi te, tokutani prochainement. Ciao. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television.